pona nini ozana nzoto. Est-ce que tu as déjà question wana pona nini naza penza na nzoto? Parce que Nzambe tant bazo expliquer Nzambe azana nzoto te. Mais pona nini yo ozana nzoto? Pona nini ngai nazana nzoto? La Bible awa balobi que tu dresseras le tabernacle d'après le modèle qui t'est montré sur la montagne. Tabernacle elingi lobake Nzambe alingaki avanda na kati ya peuple na ye. Alors il faut que préparer place oyo Nzambe akoya kovanda. Alors place oyo akovanda na kati, il faut ka batonga yango selon modèle na ye, selon ndenge ye a fonctionnaka, selon ndenge ye a salaka. Eza lokola soda. Soda soki bazio na armée bako préparer yo selon rôle oyo il faut jouer na kati ya armée. Et tabernacle awa ezali nzoto ya moto. Place oyo esprit ya Nzambe eyaka nde kovanda. Siko il faut ndako ezali ndako wana ezala na ba norme nyonso tu oyo esprit wana elingaka pour permettre ye à s'exprimer. Parce que ce qui esprit ye na kati na nzoto azana posa asala eloko moko, mais na kati ya ndako wana option yango ezali te ya kosala ndenge nini. C'est-à-dire oyo ezana spirituel, il faut komisa yango na physique pour permettre l'esprit à opérer na niveau physique. Yango no moni ke Nzambe asali nzoto et a soufflé na kati na nzoto. Et souffle wana ezali ye a koti na kati na nzoto. Pona nini a koti na kati na nzoto? Po makambo oyo azanango posa asala na dimension physique, na monde physique, il faut asala yango à partir ya nzoto. Parce que nyonso tu oyo ezana niveau spirituel. Pour ezwa place na niveau physique, il faut azwa forme physique. Donc ils appellent ndenge moko. Tango ozali na corps physique, olingi kota na monde spirituel, kota na corps physique te. Il faut kota na corps spirituel. Donc c'est la même chose. Tango Nzambe alingi à se manifester, parce que le monde physique symbolise la manifestation. Amen. Place oyo e monde na kate et s'exprimaka. Place oyo e monde na kate et se manifestaka. C'est dans le physique. Alors physique wana, il faut être compatible na esprit oyo evandi na kati. Alors siko soki nzoto ezali selon modèle wana te, moyen esprit esala musala nango ekozala te. Parce que nzoto ezo permettre yete ke asala musala wana. Siko place oyo bo comprendre siko ke première étape ya kozala rempli du Saint-Esprit ezali kobongisa place oyo Nzambe ya opéraka. Dans le livre de Matthieu chapitre 21 verset 12 à 13, Yesu akoti na kati ya temple ya Nzambe. En tout cas la Bible pena ils ont expliqué bien. Dans le temple de Dieu, akoti na kati ya temple ya Nzambe. Et oyo biso nyonso tuto yebi ke chaque fois oyo Bible ils ont utilisé langage ya temple ezali nzoto ya moto. Balobi il chassa tout ce qui vendait et qui achetait dans le temple. Il renversa les tables des changeurs et les sièges des vendeurs de pigeons. Et il a dit, il est écrit, ma maison, ndako na ngai, sera appelée
bakobenga yango une maison de prière. Amen. Et toyebi ke prière ezali processus ya communion, ya communication entre Nzambe na moto. Ma maison sera appelée une maison de prière, c'est-à-dire nzoto ya moto. Et salama pour ezala na communication moko, pour ezala na union moko, ezala na contact moko entre Nzambe na moto. Dans nzoto ya moto, il faut etambola nzela moko na Nzambe. Elingi loba nini? Elingi loba ke l'homme extérieur, il faut azala moko na l'homme intérieur. Amen. Il faut pas former bon moko. Maintenant, balobi a renverser ba table nyonso tu ya ba commerce o ezala ko sala manakati. Donc elingi loba ke nyonso tu oyo eza na kati ya nzoto oyo koko empêcher yo que kati na na libanda no ezala bo moko, il faut le renverser. Si qu'on a kati na vie na biso ezala makambo ebele na kati na nzoto, ezala makambo ebele oyo ezo empêcher que kati na yo oyo ezo symboliser Nzambe na libanda na yo oyo ezo symboliser nzoto. Ezala makambo ebele ezala kati ya nzoto oyo ezo permettre te ke union wana bomoko wana ezala. Place oyo première étape siko ezali important nde yango wana, puisque Nzambe azali esprit, n'est-ce pas? Amen. Amen. Et esprit ezali souffle, n'est-ce pas? Et souffle ezali pema oto pema nango mikolo nyonso. Donc elingi loba ke tango nzoto na yo ezali bien, donc il peut permettre circulation ya souffle na kati ya nzoto mobimba. Parce que circulation libre, tango balobi ke il faut tabernacle ezala construit selon le modèle. Donc elingi loba ke tango Nzambe akozala na kati ya peuple azala na facilité ya coopérer. Donc tango zana nzoto wana, il faut ezala bien préparé de telle façon que présence ya Nzambe na kati est circuler librement. Si ko tango nzoto na yo ezali bien préparé, ozo sala ba exercice sikoyo ezo permettre que nyonso tu oyo ezali ba trafic na kati ya nzoto na yo, oyo ezali ba échange de monnaie na kati ya nzoto na yo, nyonso tu wana ezala renversé, afin que souffle oyo ezali présence ya Nzambe na kati na nzoto ezana libre circulation. Siko bandeko ebele bayebaka te me Nzambe ya kosala o grâce lelo pour comprendre que première étape ya kozala rempli du Saint-Esprit ezali ba exercice physique oyo ezo permettre circulation libre ya esprit ya Nzambe na quatre coins nyonso tu ya nzoto na yo. Circulation libre ya présence ya Nzambe ezo éliminer nyonso tu babengi ba dépression. Parce que moto aza na dépression akoko za na kati ya présence ya Nzambe te. Est-ce que bozo la nango bien vraiment? Amen. Moto aza na dépression akoki koza na kati ya présence ya Nzambe te. Donc il faut présence wana, il faut mesa wana. O babengi yango dépression, il faut azala renverser. Et ba dépression o kamwa ke mingi ezala renverser à partir ya ba exercice otokosala. Moto oyo
c'est-à-dire présence ya nzambe ezocircule eza na libre circulation te moto wana akovivre na kati ya désespoir ekotika ye te et moto oyo aza déjà désespéré à cause na kati ya présence ya nzambe te parce que présence ya nzambe ezosenga bato oyo c'est-à-dire soki afukami a prier soki avandi ke a prier c'est-à-dire azomona déjà manifestation ya makambo oyo aza nango posa na kati ya vie na ye. Donc première étape awa ezali nanu kobongisa ndako ya nzambe. Eza lokola biso yo tout oyebi bato mosusu bazala penza ke soki oye surprise boy na kati na ndako na ye okokamwa okuta banzungu likolo ya kiti ya salon donc désordre total. Donc na bandako mo boye okoti penza boye donc tango okoti penza na ye mokolo ndako akoma luka ba raison bana oyo vraiment kotia babiloko bisika nyonso na lobaike batia yango na kuna na cuisine batika yango akoma bamba makambo nyonso na mutu ya bana. Mais biso nyonso tout oyebi ke tango zo invité na kati na ndako na yo moto oyo azali important pour na yo mais il faut bongisa ndako. Alors mais expliquez-moi comment okoki ko préparer place ya bien pour na nzambe au moment où ba douleur côté ezotika yo te ovani bo ba douleur na tolo zo ka douleur lokolo ezo sala o passe mokongo passe mutu ezo beta yo nyonso siko oko se concentrer ndenge nini ndeko na ngai tango kolinga o se concentrer bo lokolo esui tuer makanisi na weke na lokolo